Bonjour, bonsoir, na bande kobonso obazali kolanda misala kitoko na mama oyo. Lelo misala kitoko e libino lisusu recette o boku sepila nango makasi ya solo. Recette oyo ba papa mingi ba sepela nango, ba papa ya bino recette yango oyo. La recette est sur la couleur de l'eau pour conseiller la première et plus stabilité. Na leki na kokata solo, tomate, onion na ail. Na koleka na kokanga matungulu na biso, soki matungulu elembi wana nde na kotia tomate ya mbuma. Matungulu na biso esali lokola kolemba na koleka na kotia tomate. Après na koleka na ko mélanger biloko na biso nyonso. Nazo continue toujours na kokanga tomate, matungulu na ail. Sauce na biso ebeli très très bien. Na koleka na kotia jambo na kati ya sauce et après na kotia solo. Nazo leka na komélanger biloko na ngai nyonso. Make sure moto na yo ezali vraiment na se po biloko ezikate. Na koleka na kotia fey e na kobalusa ngo lisusu po quelques secondes. Après na koleka na kotia mayi, mayi vraiment ebelete e na kotika ngo etoka. Okoki pe kotia pilipili na kati ya recette oyo soki olingi, me misala kitoko e prefere kolamba ngo sans pilipili. Biloko na biso ezotoka très bien et moto eza na se. Recette oyo umila na ngo vraiment na moto te après 10 minutes biloko na biso ebeli. Oh la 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 la, recette na biso ya mokolo ya lelo ya solo ya supu ya ngoyo ya ngoyo. Kitoko na misu, kitoko pe na monoko. Papa pa pe ba mama ya misala kitoko bo meka recette oyo eza vraiment kitoko kitoko makasi. Nenge bozo mona ngo kaka kitoko na misu, kitoko pe na monoko. Recette na biso ya mokolo ya lelo toko liango na poisson batumba na fufu eza vraiment kitoko bandeko na ngai bo mekango. Okoki pe kolia recette na biso ya mokolo ya lelo na misuni pe na kwanga. Na koleka na koloba un grand merci na ba abonné na ngai nyonso oya sika na ba oya kala et merci na ba o nyonso bazo continuer à soutenir misala kitoko et kende liboso. Tikete nzambe na lola a continuer na kopambola mabota na bi. Et bobo sanate na ko s'abonner. Merci beaucoup wana tokutani mbala ya sima. Bye bye.